d'état major azwi un Mutetela la Lumumba, atie ye premier ministre. C'était partage du travail. Bolobi mokongo zoba, les chiens aboient, les carnavals ne passe. Lokomi biso baza tozwa bambwa, tozokoganga bino, mutuka ezoleka nango. Sikoyo mbwango azokata singa, tozoswa. Oyo eza premier message tozoalage na tous les Mokongo. Tous les Mokongo, il faut s'élever comme un serpent. Tokotikela bango tante. Oyo eza mabele ya bakoko na biso, mabele ekufela Vita Nkanga, mabele enyokamela Mutaki Mbangu, mabele enyokamela Kasavubu, mabele oyo Makesa bazokufela, bamosusu bazoka, bamosusu babwaka na mai, bamosusu bacimetière toyebi te. Na bato ya likolo bamassacra biso na Songololo, bakoma ti na kati ya macampagne, balongola kaka elamba, bazokisa na motu. Baza bandeko na biso te, nyonso bazosala ironie. Donc pour le moment tozoloba RDC epanzana nango. Mutuka yango eza déjà en panne, topanza moteur, toyeba panne eza wapi, parce que ndenge tozotambola, so tokei na lokoto ya lopoto, vous pouvez me citer dans un pays civilisé du monde quelque province que vous connaissez qui est dirigé par le nom ordinaire. Kaka na Congo Central, banda na généraux ti tous les officiers baminasema, ozwi bacaporal, baposte moko ya pambapamba, batie bakongo, soda nyonso ya mokongo, policier, agent de l'autre, nyonso oyo nyonso akokosama na bafausse commandement na bango. Vous allez suivre Tshisekedi au monde de la mort. Soda nyonso oyo akozala coupable ya kofongola sécurité, ya kobeta bali ya liboso na Congo Central, ya komema malédiction na tous les soldats baza na kati ya Congo Central. Voilà. Alors bandeko, tolobi boye: mpo na révolution esalama na Bakongo, tozongisa kikongo, hein? Tozongisa kikongo. Donc yo mokongo, ntango obimi na ndako, banda kaka kopesa moninga na yo mbote na kikongo, hein? Eh. Bozokende na nini kaka na kikongo? Bomoni ye tata oyo, bomoni ye président de la République Kasavubu, atikala koyiba eloko te. Wana mwana ye, mama Justine Kasavubu. Voilà. Donc ntango yo mantezolo, nazozwa bakombo na bino, nazosala video mosusu na bakombo na bino. Yo ndeko na nga, nazoloba plus précisement na mbuta Sita Tsonizeno na la présidente de la diaspora, mama Justine Kasavubu, na bamosusu bayebi nga. Ntango bozosolola na bato ya Tiela, ya Mwanda, ya Boma, ya Manianga, tout ça, il faut koyebisaka bango lingala, batia yango nano na nsima mokongo. Ntango yo obimi, banda kosolola motu na kikongo. Na Kasai basololaka toujours na Tshiluba. Assemblée ya Kasai epasaka na Tshiluba. Assemblée provinciale ya Congo Central ekopase na kikongo. Alors bino baoyo bomoni badéputé oyo babimi sikoyo, bosenga banimero na bango, botindela nga banimero na bango. Soki telefone ekobeta kano na osoma 5 comme ça, natunaka bango. Tozalaka na atu bato bwana échec, gouverneur nyonso échec. Alors mpo nayebaka, tosola na bango. Bokei sikoyo na assemblée mpo botraite likambo nini? Mpo bozwa 21 000, 30 000, ou bien mpo boparle mpo na Congo Central? Biso oza neti bango te. Bango bazwi bale, mais biso bozwi bole, mo botraite problème. Nalobaki na bino, par exemple, richesse eza na bamanyanga kuna, nzela ya Kimpese ti Luozi, moins de 100 km, moins de 100 km. Mais mpo okóma na Luozi, fosala 6 heures ou bien 7 heures, 6 heures ou bien 7 heures. Or nga nazokende Belgique, natie 400 km, nazosala, natiaka 3 heures de temps. Ntango nayaki jeune, 2 heures de temps et demi nasi nakomaki, natiakaka 3 heures de temps. Mais moto oyo azokende, alongweki Mpese na moins de 130 km, azosala 7 heures de temps mpo akoma na Luozi. Akokoma mpe kuna, baki eya te. Mosusu tomonaki gouverneur ya Bakongo akomi na Mbanza Nsanda mpo akatisa Luozi, atali baki ndenge ezali, aboyi, abangi akokufa. Ye abangi akokufa, mais comprendre, abangi te mpo na peuple, mais abangi mpo na ye akokufa. Ndeko na nga, Mwanda Ntiemi aza susu te. Mwanda Ntiemi akufi mpo na makambo oyo nga nazoloba lelo. Bino bamatiezolo, oza suki manianga. Na Luwozi lingala ezala susu te. Kimanyanga. Soki bango balingi ba interdire bino, bakozala combien? Babi te, awa biso mboka na biso ya kimanyanga. Na mboka na bino ba Tshiluba, biso awa kimanyanga. Oyo azoloba kimanyanga te, bonote ye, botali ndako na ye, boyebi ke ah, oyo aza manyanga te. Jour révolution ekobanda, akose retrouver na mboka na ye. Jour révolution ekobanda ko, akose retrouver na mboka na ye. Bakongo eza mpona Bakongo, Kasai mpona Baluba, Katanga eza mpona Bakatange, Équateur eza mpona Bangala. Voilà, Kinshasa eza mpona Bakongo na bato Bandundu. Eza ndenge wana. Donc kala te, peuple Congo azosala soulèvement oyo asalaka na 59. Soulèvement 59 ezalaki Bakongo na Babelge, ezalaki Bacongolais na Babelge te. Nazorappeler bino susu, ezalaki Bakongo na Babelge. Merci beaucoup. Mbote mingi na fumu sita mbuta sita Sonizeno, mbote mingi na mama Justine Kasavubu, mbote mingi na papa Lik, mbote mingi na professeur Ngoma na États-Unis, mbote mingi na papa Kapela na États-Unis. Nzambe apambola bino. Merci, au revoir.